Bonsoir, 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 bonjour, bonjour, bonjour. Na pesi bino mbote mingi bande konanga bolinga kotala nga mabini mama ile ani tout. Na pesi bino vraiment mbote ma vie pi muko wazuri muko wazima. Eh bo, est-ce que boza bien? Nga de mon côté ça va, Dieu fait grâce. Lelo, mama ile ani tout na za na kati ya makusa na biso. Boy, mama ile ani tout na service traiteur de quoi sur la providence na za mutu na sala un événementiel. Yangona stepe la rapé kolaxa la petit plat kolamba elongo na bino po yangonde za vina nga ezaka bongo musala nga nga na sala ka yango wana une femme à la maison moi si ya kolamba moi si ya kosala musala sans oublier la marmite de maman Eliane ni tulelo tokoza kolamba nga na bino tokolamba mbisi mbisi tobenga ka yango mabundu ya rouge na sina saisona ki yango deja na tchela yango deja mafuta na moto pona la mama bundu ya rouge a part ma bundu ya rouge wana wana za mafuta pona kokalinga awa na sina bungusi bloko nanga pona sauce na za na matungulu nanga pene nango na za na ciboulette a na mupanzi na za na tomate za tomate tomate na biso ya nini tomate ya mbuma na kati yango bien na bungusi yango tomate ya mbuma kuna tozali na poivron vert, toza na piment doux et pour na poivron jaune, ah non panzi, toza na aubergine. Alors, et paye na za ko sala sauce, et paye na che nini nanga na moto. Na bani na matungulu kotoyo. Wana matungulu nanga. Na che yango na kati ya moto matungulu. Il y a une sauce, il y a un poisson, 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 un poivron, piment doux, poivron vert, plus jaune. Voilà. Il y a un poisson, il y a un poisson, parce qu'il y a un poisson, il y a un poisson. Et ça, c'est ce qui est important. Entre temps, à côté, Nazana, aubergine. Aubergine, il y a un bon vocabulaire. Nazana, aubergine. Bon, excusez-moi. Vous allez, mon amour de Marine, tozo benga. Chérie, nazo tourne s'il te plaît, chérie, non, ça l'aime bien, on va en bas. Et on va en bien, on va en bas. Chérie, à tout à l'heure, hein, chérie, parce que nazo, nous sommes vraiment dans un tchakou, tu me dis, c'est notre moto. On se va tout à l'heure? Ah! Non, non, au kende. Au coco qui est de chéri. Qui est de tout seul là qui n'est déjà coqué, il n'y a pas de souci. Voilà. Les épices, non, on va les mettre comme ça là. Là maintenant, qu'est-ce que je fais? La chimie, c'est là. La chimie, c'est là, on va mettre les épices. Là, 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 là. Là, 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 là. Ma bundu ya rouge. Voilà, ma bundu. Ma bundu est très bien assise. Vous devez m'en boire une lettre. Je vais m'en boire une lettre. Je vais m'en boire une lettre. Je vais m'en boire. Voilà. Chez mon bundu nanga, c'est bien là, c'est bien là. Et là, qu'est-ce que je fais? Moi, je prends bon, nani, oyo, nache, et les mains ensemble. Il y a un des sauces, il y a. On doit ça la prendre à poisson.
rendre une sauce comme ça pour nos poissons. Les aubergines. Voilà, petit qui bloque, on a mis ça dans les. Et au cas, côté au sauce, côté au nantaling à ma boule. Voilà, pendant que les légumes n'ont mis ça au toka, vous n'avez pas mis ça dans les aubergines. Maintenant, qu'est-ce que je fais? Dans le chat, tomate. Et après, tomate en bouma. Tomate en bouma, kak. Voilà, tomate en bouma. Voilà. Tomate en bouma. Tout est là. Tomate n'a pas de sauce, n'a pas de côté. Je vais là. Côté, je fais. Je vais faire ça. Je vais faire ça. Il faut que l'âme à ma maman, que l'âme est très important. Il faut que mes sœurs, papa, le beau qu'on a eu, alia, que le beau qu'on a eu, vraiment très important. Kolingate mobali ali akaka biloko ya bato ali epa ya bato sepeli ke biloko ezo kitoko yo moko mama ozola mbate ce n'est pas bon. Une femme doit faire à manger pour son homme. Pour les sauce na recipe ngona suka ya sauce ona sela ki assaisonnement bou eza a makasi dona ko tchango na kati ya nzungu na nga wana tout à l'heure. Voilà sauce na biso e komo ke na ko bela. Ça c'est comme que na kobela na osa nini na kocha ngo piment tchango deux piments bon remarquez que na tche mungwa te na kati ya biloko. Pourquoi? Parce que le quoi na saisonna ki mbisi wana le quoi na saisonna ki ngo bongo na yebike na tche ki ngo mungwa bien ya wana boko tcha mungwa na sauce avant na bakisa mungwa fona za rassurer que mungwa penza ezu malamu te wana nde na koki kocha. Mais tant que Nazar a assuré, na mekina noté, na rocha mouate, na zo zo kara sauce nanga, on a ce qui n'a pas assaisonnement, et on a zo baksa, na kata sauce ou Nazar pour ça là. Voilà. Voilà pour mon nina, on continue. Na zunzou ma mounene, na changé nous parce que. Na mingimbisi nanga evanda bien. Ndona baki mwasi mwasi nzungu, mama somba nzungu, kwa zanga nzungu na kuzini teza important. Voilà maintenant, nangina cha sauce, sauce nanga ebeli, sauce nanga yangolo. Sauce nanga yangolo ebeli, mbisi nanga pe ebeli. Mbisi nanga eko kaukaya, ko babu kateke kaukaya makasi makasi non. Mbisi nanga esali nete, ebeli nete, ebeli tepo nangifu ma eka ukamingite. Tepo nazo cha mbisi, awa. Na sauce a parce que nzungu oyo eza munene po nzungu wana liboso nzungu wana na moni soki na bina che biloko nanga ekovanda bien te mbise ko panzana alors na zoli yango nzungu moko oyo ekozala bien pona biloko nanga e. Voilà mbise na biso yango yo mabundu ya biso mabundu ya rouge moni mbise na biso yango ebeli. Yango mbisi na biso ebeli. Oh to benga dorade, dorade rouge yango. Mbisi na biso wana dorade rouge na biso. Ekolia mana manioko. Manioko yango na tchina moto. Ekolia mana manioko mbisi oyo. Entre temps na mopanzi, na lambaki pondu na ngai yango oyo. Pondu na ngai yango na lambaki pondu ya nguba. Pondu na ngai yango oyo nguba na lambaki deja. Oyo kolia mana mbisi. Non, vous voyez, vous avez mis la manioc au yo, la lambi à mon décolliama, vous mis la biso, yango et belio. Voilà, mis yango et beli. Moni, il faut qu'on ait un zoom au yo. Zana banouba banibassin, je suppose que l'homme est biloko. Et ça a été un zoom ou et ça mouquet, biloko et zoko kate, bon, il peut la bien espacé. Donc, n'a pas tout à yango bien. Na servir yango pe bien na sal. Ba bani aubergine nga yango. Oeza aubergine o yabin o to tchaka na pondo wana. Yango na lambi na kati ya biloko na biso. Omoni mbisi na biso yango. Mama lamba kitoko ba jeune fille nga boyo kola kolamba, kolamba eza vraiment important. Boyo kola kolamba, kolamba eza important. Elubu na biso ya lelo
yango ba yekolaka kaka il faut ko yekola il faut ko yeba kolamba malamu yango nde eza bien ko lesa nzoto na o bien on vit qu'une seule fois la vie n'a pas de brillant boyo kola kolamba bolamba ka bien moi si er nyonso fosa ka musala ya ndako na yo malamu bomoni nga ad na stamp chembis na nga na mai mbisi na nga ya kokona china mai bomoni na olambe la vino nini na olama mfumo na mbisi na sina che na kati ya mai en tout cas on apprend tout le jour. Na le bagali pute za moko mekangeli nde ekeseni mosi na mosi na makusa alamba ka lo lenge na ye mais to yekola kaka biso nyoso to zaka ko yekola to zaka apprendre et pas moninga sele loko soke za malamu yo po sele nini o yekoli mwasi fo zaka na nzungu oyo na ko cha ngona mesa soki mbisi na ngai benenga na servir na ko servir na banzungu oyo nzungu ko cha ngona moto ko cha ngona mesa me mingi mingi ngai ko cha ngona mesa ya nzungu moko ko lambela ngwe zaka penza evidente parce que yango foko nga bilo kona se foko lambe la kabanzungo ya bien oya ba tefal oya bo ya onde nzungo vama ba kolambe nzungo ba kolambe la malamu yango wana pona lelo to suki awa e vomoni bilo ko ebele na mo bata oza ba malili boye papa nda ke musane bo raki ya benga bon ya ka kozunga akuti na lambe kitoko boye moni bilo ka kolia akuti na lambe epesi pimbo e yango bilo kona biso ebele papa vraiment a collé qui toka ko se régaler. Kuti maman lambi mbisi boye na mopanzi awa manyoko ezali yango manyoko naza ko lamba. Manyoko ngolo. Azala mama manyoko yango ne papa monela e pa a toza na tondo. En tout cas bande ko nanga obolinga ngai obolinga mama Elia nitu. Merci mingi de bo disposer ta la bino pona ko ta la topi na ko yoka ngai. Bo s'abonner massivement, bo s'abonner vraiment. Bon s'abonner na Elian Nenitu TV. Bon s'abonner na Elian Nenitu TV pour n'avoir rataka ba petit platé hein. Matin ya maman Elian Nenitu bo rataka yango te eza important, il faut ko yoka ka matin ya faisa vraiment très important bo rataka te. Merci mingi na bino surtout. So ko sepela na ba émission nga luka o partager kango na ba o ba maman Elian Nenitu te ba ko ba ko sa nini ba ko ka ko yebo partager na WhatsApp ou partager na Facebook. Otineli ba camarade na yo batala poto sanini to salisa na kaka soko meki biloko na ngane nga la sali yango eko sepeli obenginga obien na se ya commentaire olobiki mama ni tonga pena mekaki donc mindele babaka avant de manger avec la bouche faut manger avec les yeux na kanisi bino moka misu ya pamba omoni biloko ekanga mite mbisi na kausi yango te ebabu kite na cheka na moto na kalingi yango penza au point si ko kalinga mabia na zuso so nga na sala ki na sopi na kati e sali mélange bo moni tala ninga za couleur moi jaune kitoko pilipili pe na pointe ya koboeta na pointe pona lelo to suki wana kande na baki Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki tata nzamu kalusa ku munanzamba ni benishanini bana betu bronze bye bye.